plaisir est pour nous koyé baki boyali ebele bokolanda biso mukolo mwalelo sur Congo Live Television na ba oyo bazali na Kasai. C'est par là où je commence. Toi ça qui dit là bolula matulo nous ku télévision wetu Congo Live Television. Toi ça qui dit là boaku sungula boaku manyamaloa. A ceux qui sont au niveau de Congo Central, tout le bimbo tinabaye baki kolanda beto na ngonga et na diaspora. Je reviens maintenant au Kivu, précisément à Goma, précisément au sud Kivu, un peu partout tout ensemble à santé ko tupatia wakati yenu afin que tout baye formé. Je vous l'avais promis que le loto koyamba batu oyo bazali spécial na kati ya mboka na biso. Et sengeli boye batu oyo bazali spécial banani wana. Mais sengeli ba kongole nyoso bazala spécial mais banani bazali spécial. Mais vous allez oyo bandima ko wapo na ekolo. Raison pour laquelle je reçois aussi une légende. Monima moko ye moko akokabela bino basango ya makambo. Moko ya bakonzi ya bazalendo ya koyebisa biso réellement nini ezoleka na ligne de front. Nazo yamba ye mokolo mwalelo ndeko mbote pe boye ela. Bote mingi ndeko na ngai. Bakombo ezali nani? Na kombo na bengami Aigle Rouge. Na kombo ya mapinga. Na bote ami na Goma. Naza mwana Nord Kivu. 1960. Awa na Goma. Na bandi ekole primaire na Goma. Pe na bandi bitumba kaka na Goma. Toujours na Goma. Toujours lelo na province ya Nord Kivu. Batu ba yo ni kosa na pesi bino mboti na Congo mobimba. Batu oyo baza mbiosika mususu oyo baza la kaba Kinshasa, ba Kisangani, ba Equateur. Bakani saka o ezama sekinde ezole kana province na biso Nord Kivu ezama sekite e bandaki lelote e bandaki koloba o tango ya president yeme chef de l'état commandant suprême ya la police et armée nationale monsieur Tshisekedi Tshilombo esa yende ya bandi bitumba e bandaki na 1962 nazalaki na mbula mibali. En tout cas, bitumba nyonso biso na bana ya bilenge basi bilenge bana babandi ko bunda na bitumba wana. Mais bitumba wana eza facile comme bonjour. Parce que tout bitumba eza koloba lokola Rwanda azo bunda na biso. Azo ya wana ndi babenga ka bitumba na kati ya Rome. Mais biso tozo bunda na ete. Eza ndi agression de terre na lopoto. Aho wila mabele na biso na biloko eza na kati. Bambongo na biso, biloko ya bokoko na biso, Rwanda wana. Puisque azala kana eloko ata mokote. Loko lenga, pana nga na bokoko, badiame zali, bakolpe zali, bakwifre zali. Na mboka na nga bokoko. Detina, oya koloba Kinshasa, wo Nord Kivu bitumba, eza bitumba te, eza bitumba kimwibi. Yako iba biloko na biso na kubuma basi, na biso na kuviole. Dina ebi si Congo mobimba ngana bandaka bitumba na 1994 nazaki kutuna na bota mite na bolingo na kota te ti lelo na sina kota kitona kota koli kamina na zonga lisusu na koma demobilize awa na zolo banayo ngande president ba demobilize na province ya Nord Kivu ya 2017 dena utana kitona. Voilà. Toko lobela makambo ezoleka na kati ya mboka na biso Est de la République a pesi précision détail que nous sommes agressés. Bituma tozo sibir eza ya agression. Ba yeko luna ba diama, ba minere oyo eza na kati ya mboka na biso. Revenons sur les lignes de front oyo ba réellement ni ezoleka. Kombo na ye Aigle Rouge. Aigle Rouge signifie quoi? Pourquoi Aigle Rouge? Non, Aigle Rouge na kati ya armée tango na lobi aigle ou bien bino batu botanga. Aigle zan de ki moko Mayele makasi. Pe kala kanase ya mai pe likolo. Rouge wana za kolobani. Doyo za aigle, ozomone la bango musika. Ata bazai pa na bango bazoya. Banguna. Na kuyeba bokanga wana. Ata bako ya mokolo nini, to kuyeba mamuki. Puisque, eza mayele nzambi, bakoko na bokoko na ngai, de bapesa ngai. Rouge cela veut dire quoi? Na sumbakande moto. Moto. Obeta kabango frappe. Frappe ya makasi ya kosakanate. Ata Kagame wana ayebanga na tango ya afudele. Epana nga na mboka na nga na Rusamambu. Na beta bango makasi. Epa ya RCD Goma na beta bango makasi. Eza koloba ete nazalaki na kende kina gouvernement. Nasali kuna ata deza na zongi lisusu.
puisque objectif nanga za mboka nanga. Objectif nanga za kolia mapa na, na Kinshasa, kotonga na Kinshasa ou bien na tambula na bajipe eza kuna te. Yo zo kufe la ekolo. Ekolo nanga. Nini yo motivation e pesa ki yo pour que yo kufe la ekolo parce que tozo mona ba mosusu ba ki ipoto wapi mais yo lo bio ko kufe la ekolo. Motivation e pousa ki yo kokota na biloko anezani. Nde kuna ngai kongweza moko. Mais eza na ba village ebele. Ba groupement ebele. Ba territoire ebele. Ba chefferie ebele. Mais Kongo moko. Kongo za moko. Soki ba zwi chefferie na ngai, village na ngai. Est-ce que ya bandundwe kozala ka ngai? Ya Katanga na kozwa ta même village d'origine. Bien que za Kongo moko. Eza Kongo moko. Oyi ya ngai ya Nord Kivu na territoire ya Walikal. Est-ce que ba bengi rusa mambo wana? Eza ka kamwa village moko. Na kozwa masisi ya batute. Na kozwa ya atatu za na Nord Kivu. Nde to sengi. Mwana ya chaque village aya debiso. Puisque na kogombola village na binote. Yo pe yaka. Mutuna village na etotele mana ba village bitumba isila. Ba mususu bazana goma, awa na uti na flo. Mais okoyeba ngalo lokala na zalaki na goma, na uti na flo siko. Soki na talisio ba obi. Tokolobela centre oyo bozo kanisa bosala pour le jeune congolais tolobela momuke semaine passée ba affrontement na ba affrontement bitumba na bitumba toyoki ba officier rwandais basili ba kufi bo récupérer ndumba bo récupérer ba village bo récupérer boye ezala ki boni comment ça s'est passé eloko wana batu wana soki okomi na ligne de front de konangai okolobaka eza Rwanda eza monde mobimbo. Tobu makaya mase kite. Ba Rwande. Tobu makaya mase kite. Mikolo nyoso. Batu nini bubumu? Batu nani wana? Batu nini ya kubima wapi? Tokolo ba Rwande te. Puisque tozo buma meme ba Mindele. Tozo buma meme ba Somalie. Ba msusu meme ba yebi ya ta Angle te. Ba msusu ba yebi meme kinya Rwanda te. Biso nyoso tozo kamo. Esa lokula ba sekte ya monde mobimba nde tozo bunda nango. Nde kunanga. Monsieur le journaliste. Nde boye. Biso tozo lela. Nga nazo bunda à l'âge de 64 ans et bongo yo bilenge garçon oyo za na 14 à 20 ans hotam la kana bawe wawa pe nga nazo bunda na mboka na yo kuna ce n'est pas normal mtu na mtu a sensibiliser bana oyo za na bana mibale apesa biso moko ya garçon oyo za na 4 apesa biso mibale chaque village s'il vous plaît tozo le ba ville été puisque ba tu bazara goma wa basa na ba village na bango nde biso tozo bunda la kuna. Si quoi on nous tourne à nous toi après ça biso moine, toi qui n'as rien à ça. Voilà, bah tu es belé, bah koloba que bino bazalendo, katina bino y a pe l'infiltration, katina bino y a les faux bazalendo, katina bino ezana bah oyo balia kambongo ya kagame. C'est quoi réponse na yo na mutuna? C'est vérité olobi vérité zalukutate. Puisque na katia bazalendo to komi quatre groupes, to komi quatre groupes. Tozana bazalendo, ba bazalendo. Bazali, pe bazalendo, batu bazoli ambongo, bazali, pe bazalendo, oyo babunda kate koiba kaka biloko na ba telefone, bango pe bazali, bao bao kreye insekirite na goma, na goma pe na mabalabala, bazali, bao kata mabalabala bako per de route, me oya biso ya makila. Bino buza bazalendo, bazarendo, bino buza wapi. Tokolo bata tokomi, meme, babenga biso, meme mai mai ya kala, lokola nazala ki mai mai. Puisque biso ezan lokola sentiment patriotique kibokoko kinzoto kibokoko kimolimo soki na okirisasi awa na kozala lisusu ngai te na kozala na biloko mosusu ekoteli ngai soki na okipau na kozala ngai te c'est que des esprit ya bolingo ya mboka na ngai koti na kati na ngai de wana mzalendo vrai mzalendo akoyiba iloko ya mtu te. Tango tozana afro, mzalendo ya mzalendo.
Ce qui n'a pas Munguna n'a pas été Mundu qui n'a été, n'a pas touché même été. Ah, ce que Mundu qui a bobeta n'a pas été. Wana toko memayango et que Kolala nanda kwa bokoko 4 jours, basokoli yango na maya bokoko ndeto ko utiliser yango. Na ko bima boye pena utiliser yango te. Exacte au bumi munya Rwanda uzu yango ke directement. Ou bien n'a touché na mana na poche na ye. Ou fouye ye ndenge zalaka. Premier soin. Ba msusu baso tambula na ba dollar ya boye. Ce que vous touchez, comme il est en tao, ce que vous avez dit, vous avez dit que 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 vous avez dit. Donc yo zo signé ce qui liwa mais mon Rwanda zo mboka na biso. Ah à cause wa kakutu te atay metrika atay metriko kendekete. Voilà mais ozolo baba kozwa te mais ba bazo ba bunagana ikweyaki kanyabayonga ikweyaki ruindi ikweyaki aigle rouge ozala ki wapi aigle rouge basaki wa basi bakangie basinga ozala ki wapi parce qu'il y a aussi bato ba Rwanda biso na Kongo Live Television balelaki ba otangisama ya miso koloba. Aigle rouge, qu'est-ce qui s'est passé réellement pour que Oko Isamboka? Parce que tous les autres ont la responsabilité na yo bon Oko Isamboka. Merci. Na mutuna wana. Mboka nanga kanyabayonga. Mboka nanga ruindi. Na lobaka kinande. Bunagana kwegi. Bunagana mboka nanga. C'est sur les voies, les forces alendoa. Na gouvernement na biso ba konzi batinda na côté ya gouvernement na biso. Nana kendeke ko intégré na 2008 jusqu'à 2014 na carte armée nationale congolaise mais eloko na kendeke kokuta na kitona ndeko na ngai ezalaki ya kokamusa ngai na uti kotolo kola muzalendo mai mai avec 7800 enfants na kitana bango na kitona yo mokonzi 7800 personnes tango to kitena na kitona boy oya ye kozelanga na pia avyo ye mei ndeko ya Kagame te. Kombo na ye Mustafa si akufa general wana. Tango na moni pembeni na ye bango na bango. Na lobi Nzambe na Kimi na Nord Kivu pona bato na ye kokuta bango na se ya Kongo, Kongo profond na Mwanda. Mwanda na Kinshasa eza 1200 km. Kuna na za na suka na ngushire ya fleuve Kongo. Nazo mona nde soyo, nazo mona nde sikuyo na iko kuta mtusi huyu ndenge nini tika nalo baye na kombo. Na iko kama naita major na Kinshasa. Wale zaki da les années 2000 2014 2008. Na iko kama na Kinshasa naita major. Ezana ba pavion. Chaque pavillon nazo kuta batu na bundaka na bango na bundaka depuis 84. Niko lo bango tango na bundi na yawa Kinshasa PCA a comme général. Tango na bundi na ya ngana tika likaka mzarendo kaka. Metango na likaka ko intégrer na kuti bango. Na bundaka na kitona tuna sango na ngai mtu nyoso zo kangai. Ba lobi ba randi ba bundaka na kitona zangai. Pe munisko aye ko memangati na Goma kuzungu sangana Goma. Yo ki mabeko mona batu bundaka na bango bazo pesa bango ba poste boy me. Na bango nda bango kunza ngai. Lelo nde mutu na ezali boni bozo kweisa bamboka. Bango nde wana meme na kuna bazali. Voilà. Batu oyo basi sala ki integration na kati armée kala nde bazo kweisa bamboka lelo. Armée na ibisa yo boy. Oyo kangai. Malam tozana no ki. Malembe toke nde malembe. Malembe. Yali boso. Si le plan économique basi ba intégra bien. Basi ba kota na kati. Bana nona. Bangu na wani. Batu nini? Bangu na wana batu nini. Ya kuta na Rwanda. Oyebi ki presidio ya fake na Nord Kivu azalaki mtusi. Fake. Ha? Mbongo ya Kongo. Bati ya muna Rwanda. Federation ba komersi ya Kongo. Lelo na Nord Kivu. Ba burgumestre. Oyebi bangu. Nga na bota mina goma ngayi. Mena koloba kombote liboso ya mikro na yo. Bazali na kati ya armée, bazali na kati ya social, bazana na kati ya la police, bazana na kati ya même ya enseignement. Sikuyo mokonzi ya mboka nzambe apambulai. Pona ni? Batu mingi bazoe bisaye ke no ila ishuwe yo zulu ba nzambe apambulai. Pona ni? Nzambe ndi atinda mtu wana. Nzambe ndi atinda yi. Auta likolo. Bino pe boko. Auta likolo ndenge.
bazalike basi ba infiltrer biso jusqu'à la moi les pinières même aujourd'hui ba infiltrer biso na muzindo na muzindo penza na bazana kati ya mtu na biso ngai ya awa soki na meli masanga o rwanda pesinga na komela ngote puisque na melaka masanga na mtu na bango na tiango boinde na meleli masanga ngai omoni mais soki sangisi na ye même bilay na mesa awa achete ye soki ole eloko na ye nge tango na komaka Kinshasa na kuti Kinshasa nyonso infiltré na kende na makampagne na butu na kokuta bango na kende na bandale na kokuta bango puisque nazalaki kolala na Mariano na nzela ya kobima okende kitambo magasin bazali okende Gombe bazali oko managoma shikoyo bazali nde boye na bundaka na kitona baye kozongisa ngai voilà tolo bela olobi ki bamboka soki boyoki bien expression na ye eza un peu ya kikolo kolobaki soki lelo bamboka ezokweya c'est parce que nous sommes infiltrés jusqu'à la moelle épinière. Wana eza liboso. Bitumba, deuxième partie, est-ce que vous avez l'assurance que vous avez bitumba? Parce que c'est une autre question. Tourner les autres qui sont liboso. Vous avez l'endo, wana, a tika bango, nanu bitumba, si longa bango, wako longa, te bino bolo bine, wako longa. Tika, monsieur le journaliste, oyebi meme. Batu bazolo ba, batu wana bazolo ba. Meme na poto, oyebi, oyebi le 8. C'était le 8 août, le 8. Goma linga ke kweya, sabi sote, wana kira gongo. Goma linga ke kweya. Bala mforese mezo sali mwana. Biso toke naka wana, na tile lo, sabi son. Pena sutie ya guvernema. Mbele, na Kinshasa siye kweya kala. Oye, tango ya Fidel. Bazala ki kotambula, ndeko tambula te. Asi mwa ukuma na Kinshasa. Na banzela nyoso. Me, lelo, bako ma Kinshasa. Soki Kinshasa lelo eza Kinshasa sekonda biso bazali. Nanga lobia kukoma Kinshasa, nanga determine alobia kukoma. Tika. Nanga lobia. Na beti ye na ruchuru, na ruchuru awa. Pona nene nanu azwe bute mbute. Azwaka kirumba. Apesi ba genero na biso mbongo. Onke si biso bazali ndo tuzalaki kobimisa manduki na maboko ya guvernema. Puisque to sala alliance. Tango to sengi manduki. Alobia, attends. Tulubi no mungu na yeyo tika biso to beta ye nda yesika na zali nda ndena zala kana ligne de front zala kana di boso soki uza soda gouvernement zala simana ngai yo mwana mboka bokoko na kete di boso nde boye na bundaka meta ngwa pesi ba ngombongo ba lembongo to beta tali sati moko na rundi te na zala ki na rundi to beta tali sati moko na kanya baonga te ba nanga ba zala si je bele singla ki to beta metana mwana sikoyo biso nga na monaka na mbula na zana ngo na lobby boy bana katanga batika la katanga bana Kinshasa batika la Kinshasa na ba soda nyoso ya Kivu ba pesa biso bango to bunda bitumba na biso biso ndeto yebani bana bato bazala kokufila koto yote mutu a province mususu atika la kuna pesa biso bibundeli au moins on a sorti tout aussi les da combien de jours même aux la générale aux amis qui voté zonga aux amis pèse à biso bimbundel nga naza général de général nga naza la kana brigade na nga ya batu ozo beta na ozo beta na depuis 1900 combien kuna bitumba brigade na nga ya 6 personnes 8 personnes yo ozo ya na 100 personnes est-ce que tous en dingue moko Tana biso ezali makambo mais tout cas na 1 minute kaka technique ba ko signaler biso 1 minute ka ndeti kali biso mais est-ce que to ko senga bango 5 minutes ba pour de biso 5 minutes na lobby boy technique ko pesa biso ka 5 minutes comme ça to silisa na aigle rouge parce que makambo za ya 26 province nyonso oye bazaya est du Congo azala soldati kala nano kuna pema bati kabiso moko to bunda bitumbo pourquoi biso ndeto yebani na koyeba lokola oza muzalendo to muzalendo na kati ya fa na koyeba oza na parenté wapi ubie wapi oso kuyoka nguna zo tindi na biso bandeko na biso bazolo bana bangoki monoko moko biso to yebi baza ba kongole kuna ba yebi baza ba rwande tango ya koloba biso nyoso toza na kyambuku yo zo beta biso pe yo ba kobeta yo lobi omone abeti yo na tolo abeti yo na mkongo traîtrise au sein de l'armée
On va finir alors par ici, les dames et messieurs. J'ai une dernière question. Dernière question, c'est que il nous reste 3 minutes, on est en train de calculer. Dernière question, historique à Bitumba. Olobio Botami, depuis 1960, Vitaï, Bitumba, tout ce qui est en lingala. Bitumba, c'est tout ça. Kagame a lobby qui est nos marginalisé tous, ça c'est un. A lobby qui est dans la FDLR, ça la menace et pas naïe. Deux. Troisième chose, Moussou Balobi qui est bitumbe à minere na biso biloko bazo sa yon a trois. Et puis c'est l'oyo. Balobi qui est bas qui est dialogue pour que basile sa bitumba. Moussou Balobi, bitumba, oye tout ça la yango, mandou qui n'a aussi là. Proposition ni nous au pesa, avant la pesa au dernier message, yo kanis to aussi de sa bitumba, oyo n'engeni. La réponse c'est très simple, monsieur le journaliste. Simple, c'est la question. N'a l'offre qu'à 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 la question. Ils ont mis ça en boucle, ils sont très simples. Pour que tu m'aies là. Ah, Seigneur. Bataille dans la Constitution. Bah, chef coutumier, il y a 1884, au Kimboula. Bah, son mis ça en boucle, il y a Bonga. Dès que ça, le recensement, il y a Mboka dans Mboka. Bah, pour y aller, Oyo, Asa Mouzalendo, ton Mouzalendo. Asa Rwandais, Congolais, tout Congolais. Et l'Obama rappé, je ne discrimine pas quelqu'un. Non, on va dans un Oba, on appelle ça yo. Briefing ya koloba identification ezokuya mena nord ki vutolingi carte wanate tolingi ba chef coutumier à chaque village nda sala recensement na batunaye nda pesa ministère intérieur oyo nde na yebi na oyo na yebi yete oyo to yebi yete to pesi ya gouvernement atindiki epa na ye awa toza filtre makasi ana za na za congolais donc ande chef coutumier ye nda koyeba oyo baza ya ngomba te. Oyo baza ba na kabe ya kamanga, oyo baza ba balunda ya wapi? Ba chef coutumier. Ngape naza mwana chef coutumier ndeti na naza na manduki na mafu. Voilà, entre dialogue na bitumba nini dialogue ezate. Bino bozo to sante, c'est le fait. Na to lingi dialogue te. Osali bitumba toute la semaine, ozo to sante, c'est le fait. Na sali dialogue combien? Awa to sali à peu près na goma. Oui, dialogue. Et comme si wot bisoa. Sans city. C'est ça la grande frustration, ma casse-t-il dans le gouvernement, dans le député, dans le ministre. Yo, mon député, mon gars, chouchou, y'a Rwanda comme député, dans Kinshasa. Mon ami, y'a quoi? Les lots au commun. Est-ce que n'a pas à la table député, y'a Gisèle? C'est pas quoi, ben, y'a un gars? Tika, mais l'autre, il y a un gars, il y a un gars. Nous sommes à la fin. Les dames et messieurs, vous comprendrez que ma solo, oyo, école, kanakati, mboka na biso. Je vous avais dit ça ici le matin que tu peux recevoir batu oyo bako bazo bunda, bitumba. Au confirmé biso, awa, vrai ou faux, au confirmé biso que Bumaki, ma officier est belé à Rwanda la semaine où tu peux le faire. Ah, de konangai. Ceux qui, bolobina media na bino, tu peux ça bilili. Beaucoup pèse. Oh. Ça va. Vrai ou faux, zone d'imawa lelo qui bitumba ou tozoko sala na kati mboka na biso ezali bitumba ya agresseur rwandaise. Ezali bitumba ya agresseur rwandaise, bitumba ya mbongo, bitumba ya lukuta, oya biso bazalendo nde toyebi tokosilisango da moins de nalo bani. Merci. Et moi c'est beaucoup. Merci beaucoup. Et moi c'est beaucoup chez moi. Ou bien na yebi si asuka ebo. Bana katanga botika la katanga, bana bandundu botika la bandundu. Ba oyo nyoso ba eta na bazana eta major wa Kinshasa. Soki baza bana Kiev. Baya, tobunda, biso tokoyebana biso na biso na kati ya terre. Tout cela bolobi yango dans le sens que bo éviter ba infiltration na ba corruption na kati ya opération. Ah, voilà. Soketo yena mutu ya Kinshasa. Eh ba teki mboka na bango, ba teki biso na bitu. Oh basali biso boyo azo mona ndako alingia somba ndako. Alingia somba mutu kache ba bima. Ngana na somba na velote. Merci beaucoup, Aigle Rouge. Nous sommes à la fin de cette émission sur Congo Live Télévision, les dames et messieurs. Bah, Alobi Boy, j'ai clarifié ce qu'il a dit. Il dit ceci. Banakatanga, Batika Nanakatanga, Yakulwezi, Nakulwezi, Yanorkiv, Nanorkiv, cela va permettre que Moutouoye peut-être la Boumina Lubumbashi. Ce qui a moni mbongo, alengate liboso ya mbongo, mais ba oyo bazana nord kivu, qui se sont bâtis depuis 1980, soro comment est-ce que basi babungi sa ebele et maîtriser la guerre dans l'est du pays. Haïse même au sens, je parle même en swahili, haïse même au sens ya kou discriminer, bale balikouya banatoka katanga. Ha zarau efore ya bale balitoka Lubumbashi. Parce que batu kona beba message moubaya, moutou asin de kata extrait un message,
Il vilipendait qu'on internet, à semer aigle rouge, en akata la batte, on a suffi qu'il y a pas à sema, il a fait, barodi, c'est quoi, toi, tu as kivu, entre yabou, bambiani, kweli, entre yabou, mais oui, on a chindoua, ou le coup la paix, ça, tu n'as pas ta solution, oui, vita. Merci beaucoup, les dames et messieurs, nous sommes à la fin, aigle rouge, Nanobi Maton Domine. Numéro n'a eu, numéro n'a eu, numéro n'a eu, 09 80 60 54 37, il y a l'affaire. J'étais Youssouf Okibingila David pour cette présentation. Merci les dames et messieurs et à la prochaine pour d'autres actualités. Merci.